guerre okolonga tout ça mais suka nango akufaki suka nango akabasani akufaki tout monde a sécurité ayaka pe mkolongo mais c'est lokaka lokaka c'est un chrétien asambela kapé mais azai ko pe ko participer na ba prière wana oyebi ke bazwa pigeon abi tozo sambela pigeon oyo tozo saka donc Joseph Kabila a la 38 ans na pouvoir babwaki pigeon akoya. Ah bon? Je vous dis qui mon ameso makambo na lobeza vérifiable. Voilà la prière. Na prière. Na drapeau sanini et pas souki. Abi drapeau tango et pas souki ça sabotage en mboka. Ngabi oui nzamba zo la qu'il y a des gens au bazo saboter mboka. Bazo saboter mboka na makambo ebele. Guerre okolonga tout ça. Mais suka nango akufaki. Suka nango akabasani akufaki. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci, Nabidonios Tobozo, dans l'épisode de partout. Bonzambe, Nabonzambe, Lola, Ezofuta, Simananto, Yakoloba, Kenzamba, Boto, Kouaye, Lissouswa, Pinamanso, Azo, Saïrabiso, Elongo, na pasteur, Fezamissi à la bouche, autorisé de retenir des plaisirs, Kenafilo, Mokoya, Motema, Yabivens, de Homo, de Pilondre, Pena, Maman, Gisèle, Loukelo, Motema, Papa, Emmanuel, et Naboston. Bonzambe, Nabonzambe, Yesunde Mosuki si les man ne trouvent jamais toujours dans le cadre il y a quoi informer bien aimé na émission le loto ya minan boye bien très bien ex magicien pasteur Jean-Marc Mutombo OK boye bien très bien aimé to ya bien na plateau na biso bozala vraiment connecté a même biso message tout ça va moi révélation bien aimé et longo na papa Nabiso Jean-Marc Mutombo. Shalom papa. Shalom. Bonne santé papa na. Santé kimia nangola. Lilo bana bana bazolando. Atombe libino boyo kimalam. Et yamboko yo kabiso to senga rabino ke vous a concentré dans la prière pour makambo tozolo batema ils ont touché spiritualité. Ceux qui ont un état de prière te oko bimisa makanisi opembisi makanisi et puis que mo penser. Vraiment, bien habillé papa, veste à ma foot. Merci, le veste na ma casse, merci beaucoup. L'homme de Dieu, tu continues à ma soeur émission na biso ya lelo. D'abord, nous avons maté à mon terre, c'est la délivrance. Na lobela kasi les descendants de Caïn. Hein? Motu ya liboso, wa bandana musique profane. À mon Caïn. Ah bon? Oui. C'est aux Bible, comment la ke motu ya liboso bimisaka manduki. Hein? Arme blanche. Hein? Misaki mbeli. Pona ko papa mutu. Mwana ya Kaya. Mutu abandaki makambo bibala bala ya basi. Polygamie. Mwana ya Kaya. Musique profane. Mwana ya Kaya. C'est-à-dire eza ligne moko boye ya bato baza sous la malédiction. Donc ba servaka mingi le contraire ya oyo nzamba lingi. Alors neti na musique na Congo et pesanga pasi na motema parce que na sina loba ngo bane musupe ba loba to se completa na ba matea na biso par rapport à musique oyo toza ko yoka na Kinshasa eza musique moko eza na ba mot de passe ya ba démon na kati eza na ba mot de passe ya ba bilima ba komba ba bilima eza na ba mot et puis ba danse badanso baza ko exhiber eza séduction ya monde atene ba tirer ango na ba sirène juste pour na connuire jeunesse ya Congo soko tali musique neti lelo ya bano bazo beta ba décaler il chante des bêtises terribles oyebi ke période moko bo lombo makiadi akimaka mboka oyo akendaka poto ake exil parce que bimisa nzembo moko ya propreté alors gouvernement est télémélié yoyeba kanga ya kimi tant que na poto ake usenga ba pardon aye kozonga amba banzembo ya mabe mais lelo nazoka mwa mingi est-ce que gouvernement na biso ou bien comité ya censure hein ya ba musique oyo eza wapi ekufa ou bien ezala kaka ekufa ou bien ezala kaka soki ekufa te ekezali kaka censure ekenda wapi comment expliquer mutu akobisa na nzembo azoloba ba bêtise nyonso tout polele bana na biso bakola na morale nini mais au moni on dirait batu baza aveuglé ezoleka pe bon biloko wana ezomema toujours batu na banvutement ezomema batu na donc ba possession démoniaque hein na ba possession démoniaque et puis immoralité ezo comme belé immoralité ezo comme belé à l'époque
les honorables ba députés banani ba autorité oko boaka na ba musique te o boaka kombo na musique boko boaka ngote parce que tant o boaki yango eza lokola osali outrage au moment na balandel no wana eza outrage à l'autorité comment yo kozo kombo autorité o bando tia na kata musique na ya ezanga tina mais lelo yoka bano bazo beta biloko ba décaler wana azoboka kombo ya général aboki kombo ya colonel azoboka kombo ya capitaine azoboka kombo ti honorable Kingandi muto zo benge honorable mozo boka na ba musique mo sanité déjà au ngoli honneur a commis na déshonneur omoni biloko wana eza vraiment passe premier aspect zali que musique ya Congo et comme baby sande morale ya bana Congo. Donc pider eza lisusu te. Pider eza lisusu te. C'est on dirait comme si bazana mission moko spécifique ya balungola bana pider bana babeba baba na otambu sa vie na ba on ndenge ya mabe. Mais aux yeux aux vies de tout le monde. Donc mutu pas se plaindre na ngwa zate, mutu pas attaquer ngwa zate, mutu pas inquiéter ba musicien wana azate. Jusqu'au niveau bato baza ko bina moitié ni. Et ça normalité. C'est pourquoi question na opposé nga ce qui se cache derrière musique profane ya Congo et ça satanisme. Ah bon? Parce que okoki kozwa succès te na musique wana profane sans que okota na ba maison. Et na kati ya ba maison na bazana ba biloko baza ko imposer bango qu'il faut ça la boyi. Oyebi eza na biloko musu donc mutu abi dernièrement nazaki na Brazzaville na mission évangélisation. Brazzaville bazo célébrer fête tour ya musique moko bosoki nini boy na Brazza kuna. Ba invité ki ba musicien belé. Mais avant musique wana beta Alvin elekela ngai. Ba brésilienne basi moko bazo leka na cortège bazo tambola. Na kati ya mitukana mitakala. Je vous dis ni ezate ke oba couvrir ni penza mutakala. Tant on a mona ki eloko na bi bato ba boma bato. Musique oyo concert oyo ya ezaki pona Afrique mobimba musique yango wana. Na moni musique ko sila bien te bato ba kokufa. Bato ba yoka kinga ba mso ba bino kozaka boye tout ça. Mais curieusement mukolongo musicien na biso moko na tanga kombo nete. Musicien wana ayaki pe na fête wana. Azui tennis. Alobi nazo apesi na adresse pas azovana. Nazo vana na adresse boye. Alors, tennis oyo muto akozwango na opese autant de 1000 francs CFA. Abeti yang pa ekei. Tango ekomi kuna kowelela bato bazowelela wana po bazwa tennis wana bakene po bazwa mbongo wana ya proposer ki bango na muto akoyele yango na hotel. Bato bakufa. Ah bon? Oui, bato bakufa. Alors ba frère tozali na bango na basali na nzambe bazaki wana bano pesanga raison abi mais apôtre vraiment sikoyo na bi est-ce que yo ko pekisa musique ya bato o pekisa ngote ngana lobika ke non na musique wana bato bakufa parce que déjà lo wana basali eza bato batika na mitakala batambola na mboka ville na Brazzaville batambola na kati ya ville mobimba eza normalité. En dehors de cela na kati ya musique na loba yango pe na répétaka ngo kaka neti musique oyo ezobeta mamikolo yo ya bana décalé no bana nango penza mingi bazolo baba insanité bazolo bango boy baloba même makambo etali ba rapport sexuel bazolo ba donc des choses compliquées. Mais musique wana tango ezoleka na censure il fallait ba stopper yango parce que eza ko bebisa morale ya bana en plus eza ko envoûter population oyebi ke eza na poto eza na ba disque magnétique. Ba disque magnétique eza musique moko boy tango ebetaka so intention na wezali ke ela isa mutu pongi mutu alali pongi. Ba disque magnétique wana mutu so wa beta ngo po ba esprit impure ba ya pe ba ye. Kala na ba son ya musique wana. Misusu ezali tango bazo beta papa e ko inoptiser yo. Musu tango bazo beta ngo e ko rendre honnête moi toke moko bo bando sa biloko moko kana kite. Mususu ko commission makasi omoni edingwe moko ezaki so azobunda kachi papa bazobunda so bazomeneye omona ka beti liboko boye oki ba beti musique na pa tala nzambe na likolo attraction likolo tali likolo so alobi tala nzambe na so kitimi suna se esila yeux a dominer yo mbala moko okomi faible akobeto ndenge nyoso alingi omoni ke musique ezala ba son mususu oyo ekreya kama kambo yo ekoki kobebisa vie ya mutu
ekreaka makambo mosusu oyo amvutaka motu, ekreaka makambo mosusu esalaka motu alungwe na bomoto na ye akomi lokola sauvage. Musique, son musical eza makambo ebele, et son musical ne ebetaka wana ekoki ezobeta ebengi ba ange de chi na monde à ténèbres makambo nyonso wana esalamaka, c'est-à-dire diable a utilisé la musique na ba domaine mosusu to ba ange de chi ebengi ba démon. Oui, OK, vas-y. Alors omona ke ba yeso bocha musique oyo otie tango bandi obeta bo papa musique wana tango ezobeta ba vibration ezokota na matoi ba omona peta musumi sunu efungwami obandi komona monde invisible esalamaka. Omoni tamsu musique ezobeta bo papa apparition mystique esalami na musique wana apparition mystique esalami ba esprit ba ye parce que ba yoki ba son ya ba musique na bango. Ozomona te que même biso na ndenge ya bonzambe boy moko pena muto obeta pena cantique adoration pena makasi wana tango azobeta ngo au sentir que non moni mo santo pa bani ko sala musala parce que musique ya nzambe sa nini ebetami siko ndenge moko pe na sens contraire musique ya satan ebeti ba demo ba kiti misala mabe pe bani osani e bandi ko salima ba mfutuma pe bandi osalima. OK, voilà yango na moni neti na so neti batango akala eza na musique eza ko betama ya nani musicien oyo ya Zaiko Langalanga Nyosh azobeta musique pa wana azobwaka cri natasi oye natasi eza comme Satan mais ba inverser en sens natasi c'est-à-dire Satan oye donc est-ce que Satan oye natasi oye donc Satan mais ba inverser sens ndenge balango babengaka double na tango akala ba changer Elvis ba changer ngo si elf biloko moko ndengwa do ba similaire wana do bazo changer ba kombo marque wana donc lelo musique ezo sala makamoko ou eza bien te ou eza propreté ou ezo nuire spirituellement vie ya bato et puis eza connu pe moral ya bato et oyebi ke eza na plupart ba musiciens oyo lelo pour akokosala succès asala impact na kati ya musique il faut sacrifier bato abomi bato na famille na ye abomi ba parents na ye donc sans le vouloir parce que zana mutu mote bako yebise ke non boma papa na yo andima te bako yebiso par exemple babi bon ça va ndenge za boye kendo somba liki ya soso ou bien ba yebisio kende na wenze somba biso soso mobali yaka na ye yo kanisa ko somba soso tango sombi soso wana oye opesi na bato ba simbi mouvement na bino soso opesi wana nde mutu mobimbo yo kabi. Donc au sacrifier na famille na yo sans que yo yebakenga na sacrifier neti li solo o ba to betela ngai donc ba yebise mutu boma mpese wana abomi mpese tatane akufi monike biloko nyonso wana ya biloko moko très satanique surtout ba mot de passe dans la kati ya banzembo oka bazobwaka bakombo ba sirène bazobwaka bakombo ya babilima ya mai bazobwaka bakombo ya babilima ya zamba bazobwaka bakombo ya bato bakufa. Pourquoi bakombo wana bazoya kobwaka na musique papa omoni bakombo wana tango bazotanga parce que bato wana na ndenge ya mysticisme mutu nyonso asimbaki bakisi ya pouvoir ya makasi soki akufi nzoto na ye se transformaka na eloko moko boyo na chiluba babenga bijimba na bato ya français babenga relique relique donc ça reste ya nzoto ya mutu même ba chef coutumier so chef coutumier akufi nzoto ne bazwa kango basalela kango bakisi ba utiliser kango na domaine pour na pouvoir songolo par exemple webi ke na prima curia ezaki mouvement spirituel ya Mobutu. OK, prima curia webi ke na prima curia bato baza kuna prima curia tilelo ba invokaka Mobutu. Ah bon? Pe Mobutu azo apparaître pe ba solo lina ye Mobutu moko boya linga koma kwa diète. Et pourquoi to beta na lisolo ya prima curia yango ezalaki mouvement ya Mobutu ye moko mouvement spirituel ya Mobutu ye moko a créé yango. Ah bon? Oui, parce que Mobutu a comme une dimension moko très élevée
na niveau ya mysticisme hein siko ba yebisaki ba bike non ndenge oza wana boyo oza eza lokwa ba hindu Sankara hein hindu azaki mutu ka bo existat mais après tant akufi siko ba komo be invoquer ye na bato o bazo adorer ye ndenge bato pe ba evoka ka kimbangu hein ba mamwilu ba Kimpamvita ba evoka ka bango na bato mondo siko Mobutu siko na cadre wana pe na mouvement na ye wana ba evoka ka ye mais pour la évoquer il faut à moi trace né en autres. OK mais ye ba kumda na Maroc ba boza trace na en autres ndeni papa oui bi mukolo yo basé corps ya papa Tshisekedi ba kotia na mausolée hein tamba che corps wana na mausolée après bakangi mais il y a groupe ya membre de famille batikala ki wana parce que 2 heures du temps na kati ya mausolée wana après ba iko oui maman oui baté ils pour retirer le pouvoir nous azaki que soit lobby di lobby salami attirance ne wana tikala pour pas utiliser OK parce que par rapport à Mobutu mon esprit à domination ezaki pas ceux qui a lobby OK donc étant du solo na ya Mobutu avant que tous on ici parce que le côté prestige est très intéressant et là ceux qui a lobby au abana ko se doubler moko na ndenge ça comme hier moko lobaki moko na nsele mususu na ndako mais on a confondre biso ministère en papa omoni ba Mobutu c'est koko kongwendo azabanga ti omonaki Mobutu na nani cardinal ya kufaki Malula so moni ermo baza coopérer bien et c'est si les plans spirituels OK parce que Mobutu ermo ba koma ko linga ba no sambela bazo sala ono ndeto sambela ba catholique to bano sambela au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit hein au moins on to banda ko sambela suko Mobutu c'est ko kongwendo wasabanga ah bon akoma ko loba bon donc à ça la culte la personnalité naïe cardinal arbi jamais simbate nde ba ni ko potana na cardinal Malula ozomona Mobutu ndenge azaki wana akokaki ko céder net biloko ya dédoublement wana uteza mamba papa OK eza mamba papa Mobutu était une personne très puissante et très forte parce que asignaki ba pacte moko puissant yo mona te que tant ya Mobutu na règne ya Mobutu bamboka mo te Afrique za sala na biso bamboka nyonso Afrique bana banga biso te bando banga biso makasi donc soki ba soldat na biso ba bimili banda keba ba soldat Zaïre ba na bitumba wana ba mo bandi ko déposer ba arme bando kimbo parce que Mobutu azai ko tinda batu na champ ye moko na azai lokwa nganga ya mboka bonganga ya mboka ye mona na azaki premier chef Mobutu abenga ba chef nyonso ya Congo avandisi bango abi ngai na bino nani mokonzi ono yonde oza mokonzi abi bosiko ki chef coutumier na bino bolata ba chef ya mabele nyonso wana ba chef de groupement ndeni bopesa nga ngote so nga na za chef alors ayiba bango mayele alors il faut bolatisa nga ki chef pe donc azaki en même temps chef coutumier ya ba mabele nyonso ya Congo et puis chef de l'état omoni sur le plan makambo kindoki tout ça yé pas na kati donc moyen bino boloka yebo ça ba aventure ezate pour bolatiser déjà qui chef ya mabele maintenant so bo qu'est-ce qu'on a qui chef de l'état wana sur des plans administratifs politiques boko kapete pour azape chef na bino mo bo pese que comme chef de l'état et troisième option aza non seulement ça aza sous nanini si le plan mysticisme à un niveau très élevé, il y a mysticisme. Donc, ce qu'on a fait, c'est pour dominer que ça a été fait. Il y a une domination. Mobutu solo dit que non, les gens qui ont fait les cas, ils ont fait les côté. Ils ont fait les côté. Puis surtout, tout ça. Mais tant qu'on a comme quelques mètres, Mobutu, Soukissa, c'est quoi? Yo Mobutu, on comprend. On va sauter. Mais il y a une canne mystique. Ce cas tomboli kan wana ezaki ya forme liboso za na kan ya forme P puissance mystique mais tant on a changer ayiko so kan wa ti ko kufa nango dernièrement ezaki forme le triangle triangle ezaki T donc boy ezaki boy o ya kufi nango donc ezaki na puissance mystique il y a que même le monde entier
ça le bilika faut bato ça. Donc transmission de puissance yamba kasi bazala kinango. Yango ndezali ko sala ke domination sur domination. Et Mobutu makambo yozolo baneti ya dédoublement. Il arrivait des moments yango nde moni nani oyo nani papa père spirituel ya église o nani Ebalembonge. Ebalembonge connaît des problèmes parce qu'il avait révélé moko ya ba secret wana. Ebalembonge il paraît-il il est pas na kati ya mysticisme makasi mais makambo Mobutu aza osala ba dédoublement ya zai ko eba. Skoyo est arrivé moment où la famille présidentielle ba que ça me le pas naï. Tant ba que ça me le pas naï a révélé secret en abi au moins ndenga zana. Lelo so akene meeting akene beta meeting na ye na nsele. Bati ba okene kuna na nsele ya zo beta meeting kuna. Mais so bo fungwe na chambre ne wana o mtu akota kate bo mona za na kati. C'est que loko beta ka meeting wana ezaka yete ezande dédoublement. Ana curiosité wana membre wana famille présidentielle a fungoli pe porte. Tango ka atani na télévision discours e bandi. Yake a fungoli porte wana tala. C'est que la fana ne pensa ye moko so la na makambo ane. Paraît que membre en ya présidentiel ezala ki mwasi na bobina da. Bon, wana yo ndenge be formé yo mais ngana lobika membre. Ngana boloko pasteur. Na ba boloko te mais na lobi o mwana ye. Soko bana biso na biso. Alors, tango afungoli amoni ye. Ya biso oh. Yo awawa nana pesio mayele wana ya kufungola otala ngai. Oh, et dans cette chambre est magique. Et sa chambre n'est pas à côté, donc soit à côté. Pas on l'a raté. Moutoko côté qu'on a été sans ordre naïe. Ok. Mais ce que Moutoua na membre de la famille wana a fongolé qui par rapport à vérifier makambo balembonge a yebisaki. Parce que hier a comment ça mais pas balembonge. Azako consigne. Il y a une série moi Mobutu a pas qui discours moi côté mais que Binzambi yo soko on sokola moi si ya moninga c'était ça. Babiloka belé wana. Alinga soko balembonge comment ko sokola basi ba femme mariée ndenge madame Bobina dawana bana na ba comment famille na musu ba comment ko samile pas balembonge. Nde ba ko découvrir ba secret mususu wana. Alors, et ça liké tango amoni tango mama binza OK toko baka tango siko fungoli amoni FC oh mais yo okomi kokota sa ordre nanga et puis nani ayebiso makanisi wana ya bombiti oyebika mobali aka mobali il paraît bitumbe salama ba frappe donc atikaka na loba eza ebalembonga donc bina bokomo kende kuna ndipo kende luka ba secret ko combattre nga donc comment combattre nga la makamamulili ça va c'est bon ne sikoyo service de renseignement et comment qui braquer pas ebalembonga vandi ba pesi ba bulu abi omoni pose au commune succès magasi de ça pose succès il faut vraiment créer le moko ebalembonga ke na poto aluka créer statut moko boye ke yo akufi ba ebembene zo ya bien soit comme ça d'autant roya bazu statut wana ya ye bafungola ngote ezaka cercueil pa bakeba kundia en côté na bango na mbandaka kuna alors koto abimi ke non na sekui azo succès à danger batutu ba ndimela ye. OK. Au service de renseignement tango etimbeli makambo wana nde babomi ya ndenga normality. OK. Liwa nezala kindengo. Atika rose quoi te hein? Ase kwa wapi? Po baboma yesko na ndenga normal. OK. Batimbela ki déjà to. Bateka ki disque na ye. Bateka ki disque na ye. Et pas mokonza mboka. Papa na yebiso tozaki na bato renseignement ya makasi na mboko. Omoni tipo yo ngwanda. Terminator. Blague était ngwanda ndinga zana donc azoyeba on a Brazzaville kambo izo salama na budi kambo izo do azaki na ba antenne ya kosakana te. Ngwanda mnazaki donc un bon agent de renseignement. Mais ce qui nous manque aujourd'hui dans le Congo. Congo na biso lelo renseignement est foutu, renseignement est par terre. Ambebele zo salema bezo yebana te, ba réunion zo salama na ba butu na ba molili. Donc moi ba détecter ça te. Pourquoi dans le service de renseignement comment fragiliser? Et comment fragiliser? Parce que baba infiltrer bazana kati en plus c'est là ba mo ba yibi ko bomba secrétaire. Bazaka okutana na mutu ngaza bureau de. Oh ngaza mutu renseignement. Ngana tunio. Nana tuni faut pas que le biloko wana les biloko ebomba makaba yeba yo te ndepose ba information ya bien au fournir na gouvernement gouvernement à disposition mais yo ba déjà komi loba ozo miteka
donc moyen siko bato pas fournir oyo information eza te présence no bandi déjà obangisa bato donc or moto asa renseignement abombamaka donc c'est un peu ça eza sujet na biso te et toza ko balikamo ya président Mobutu ne biloko wana Mobutu na dédou parce que Mobutu azali na Rose Croix. OK. Rose Croix à Morgue Mobutu azalaki kuna même ye cardinal Malula azali na Rose Croix à Morgue. OK. Moni tant siko bazomekana pe ba puissance na nera donc Mobutu donc ye penza là moi niveau oyo aza moi niveau poko na baza niveau à maître 3e degré 4e degré 5e degré 6e degré ba degré et mataka parce que tant Mobutu atala bi Mobutu aza cardinal na président de la République il y a comme 8e degré na 6e degré simbate ba guerre froide excusez-moi ba guerre froide ça ma bato bazo welela kama pouvoir ya mulili mais na moi boye comme barankini bien bozo kotaka na barankini na bango wana mais bozo bate véritable problème batami. Bon, tozongi na sujet ya musique parce que yango nde tozali kolobela ngo makasi oui que Mobutu quand bien même Mobutu va benga ya un sataniste mais Mobutu azali muto ba logique ba logique nso ya Mobutu oui que kangaka nani église les témoins de Jéhovah akanga yango bien nazo kanga ngo pourquoi parce que comment bendele na biso mboka ezo telema bango ba telema kate ba ko telema te na ndenge ba kanga ngo période moko boy Mobutu alobi bon ba église eza na ba mikanda te ba ko kanga mais lelo na mona ba église so esambela ka librement na ya faux mutu alobi que c'est église mais nzoka na sima nango comment expliquer église ba to sambela mitaka oui bien na Congo eza église ba to sambela mitaka mais ba sambela na bango eza pays laïque ba to sambela mitaka là eza pays non et moi libertinage parce que du solo obeti ya Mobutu ozo ina biso du solo la musique là ozo confirmer pe que makambo nanyo comment ça comme ya loba yeza ya so ka bana comme la via ya makila azana ba kisa makasi combien na ba si ba poche ne pour nazo pouvoir aloba pas mo makambo ebe na témoignage wana papa nazalaki na salongo to bana bana na balabala mo bona tanga komote poso na tanga komba balabala na ba kololika mwa ba oyeba na cité salongo na balabala moko ezalaki soki Mobutu azoya kuna azoya kotala mutu mwasi moko azaki jouer pe rôle moko munene azaki ministre ya condition féminine oyebi ke soki kaka azoya pamo bakati courant molili ntango bakati courant pa oyo kaka bamituki bajipe koti ya koti wana donc mobali azali kosala pe na fonction munene la société munene ya Congo awa mwasi azalaki sikoyo na ministère mais Mobutu azali koya wana so biso tosiso baki na quartier nga soka mine de kei moi 30 minutes après zongi toyebi déjà que non sekula ana quartier na biso pe okomona moko sécurité komi na quartier omona basoda bazopeka lekaka okomprendre bamso na civil donc akoya wana siko mokolo mwasi wana soka azali ta na mission de service aye mko mususu penda boya ya kota ba ebisete koleka te chef de l'état za musala mo azosala kuna na madame nayo musala ya ministère ya en tant que mwasi bazana ba dossier mon ba traiter yo leka ti parler là siko ti parler on a démissionné c'est ça mais ko démissionner oyeba démissionner peut-être mais ti poana aye osala que non ba se séparer nakati ya lupango na na tongi ndako mususu ya komine côté wana na ndako wana mwasi pinga mususu basala séparation des corps na mwasi wana donc Mobutu il a fait des choses compliquées mais bamaka mususu azaki logique comme mususu azaki ko tolérer en côté ba atali venda ngate ikambo par rapport à population na boyi yango aboyi pe aboyi mais lelo amtozo vivre ça très compliqué. Merci beaucoup, Papa Jean-Marc. Toujours dans le cadre de l'émission Nabiso. Toujours du solo de la musique. Luana et Zaki du solo. Prochainement, tu vas sur Yango. Babayan pour Bakena Kati ya Congo, il y a 3 personnes au Badana ba pouvoir makasi. Au peut que courir bana pour le Canada. Mobutu, Luambo Makiadi. Na Ebalembonge ya solo. Bon. Ebalembonge nga pena koloba ya solo mingi te. Ya solo mingi te na sens que les bateaux balega pe balembonge na pouvoir bazalaki. OK. Oui, parce que
Mais l'homme maquillage ça c'est connu. Parce que tant Mobutu a eu pouvoir naïe, à Kenya Inde pour accoter dans le mouvement il y a Hindu Sankara. Hein? Magie de l'Inde déjà magie moi très très élevé hein. Na makamususu. Mais tant on a kuna alors bon na ninga na s'adhérer tout ça na zo ba pouvoir bobo ba yebisi ba mais toza na représentant na biso kuna et pas na bino. Na mboka na yo toza na représentant na biso yo yebiete. Atuni nani? Ba yebisi c'est un musicien, un grand musicien. Nani o Lwambo makiacha bi oh kaka Lwambo yo donc Lwambo ti bazo benga grand maître hein et ça grand maître était pour ça ko beta guitare danger na grand maître na loge OK hein na loge ya Hindu Sankara donc so bina ko ta makamba Hindu Sankara ezande représentant na Congo hein tête ezaki mais au moment d'être dans un mouvement spirituel ba mindele bazakana so bangi bakomisa mutu représentant na mboka na yo ba représenter yo soko lingi siko yake oko taper na mouvement wana bakoyebi sote ke yaka po yoza président bien boy bakozong soka pa mutu wana net na mboka na biso toza ba représentant ya kabal juif hein on a des exemples hein? Na kabal juif na Congo représentant zali ata batu miso bazana kati ya kabali juif ba koti basali ba impact basali succès mais akoki ko accéder kuna te soka moni représentant na bango oyaza awate omoni bon soki par exemple neti na Rose Quoi na Rose Quoi eza un certain papa nazo bossa na kombo na ye aza mutu aboma premier Rosicrucien na Congo ezalaka ye mais tango batu nyonso mususu ba yepo ba ya kokota na mouvement na Rose Quoi ba yebisi ke boza déjà na mutu kuna représentant na biso aza wana komba papa na ndena ezo échapper nga patalaka eza ba histoire akala mais azaki mutu originaire ya Boma na Matadi donc vanda na Matadi originaire ya Boma ye surtout aussi par exemple neti na mouvement ya Maïkari hein au moins que tant Maïkari ya eza na mutu amema kango eza mutu amema kango siko mutu amema kango wana soki ata yo ngo sala ba mouvement mususu ba web soki toza déjà na représentant na biso wana donc wana olandi pays ndenge moko na ba sekai ndenge moko ba kankar ba mouvement spirituel nyonso wana donc ba tia batu na bango en tête avant yo accéder kuna il faut bango wana ndi ba peso aval donc eza ndenge wana. Merci beaucoup Papa Jean-Marc bande au bazola ce message ni ko ba concernant bon na makambo etali musique vraiment nga nazo senga bana nzambe lokwa nga zala na pouvoir politique te ou bien na nini ya pouvoir de censure te pona ko landela ba musicien oyo surtout ba biloko ba décaler oyo naza na pouvoir wana te mais nazo senga na bana nzambe benda solo bible lobi ke nzambe azo siéger na kati ya milia louange ça soko zo beta ka musique ya nzambe mingi na kati ya ndako na yo yebaka ke za na facilité gloire en nzambe kita na ndako na yo bolongo la ba musique profane nyonso yo ezo nuire spirituellement vie ya bato surtout ba clip bana basi mitakala à moitié ni bana mibali soki ndenge nini babina bazobina isa pirement sexuel ezo bebisa morale bana pesa envoûté même bato faut bolongo la biloko wana bochaka ba musique ya nzambe na bandako na bino bochaka ba louange bochaka ba adoration ezala malamu bana bakola na morale ya bien bana bakola na morale ya kitoko pote to étouffé mwana mwa muke ba envoûtement ya ba monde à ténèbres na bimini bilima na ya ba sirène o ba musicien baza ko utiliser pour na ko bebisa vie ya bato. Merci beaucoup pasteur Jean-Marc Mutombo je crois que bandeko balandi biso prochainement tozonga pona ke ko ba komike kolobela on susu na détail makasi et papa baloba ke Mobutu ateka mboka spirituellement pas diable ya solo mais eza robot mamate po aloba on a discours aloba on a discours pe bakenda tina source ya fleuve Zaïre à l'époque ezaki fleuve Congo bakenda tina source demo wana comment ezaki Zaïna. OK Zaïna. Alors bayebise babike ndenge zo kende wana il faut changer na bakombo na makambo nyonso po règne na yo hein ezala bien nde tant kasali mandat ne ya liboso na mandat ya mibale pas aller à changer kombo zaïrianisation a changer fleuve Congo comme fleuve Zaïre a changer mboka a changer na monnaie donc ba
bake na source ya fleuve Zaïre basali ba cérémonie place wana baloni démon wana babengi Zaina nde ba changer komba Zaïre ezali ba secret o ba pesaki à partir ya nani ya Inde à partir ya Inde mais alors lokola yango na intouchable hein? OK. Oui, parce que l'homme a dit période moi j'ai conflit na ministre moko na tanga kombote mais ministre wana azo sala l'homme a yebisa bitala ndengo zana balungolo na musala ndengo zana penza yo mandat na yo ya premier ministre ezo sila pas aller mbele kutu na nzembo wabotoli tonga mokolo tonga abotoli tonga hein olobaki trop na esika yango batio pembeni oyebi ke soki na lobi ba okanganga ndoki soki na lobi origine ya suspension na yo origine ya kolungola yo na pouvoir ba personne na bien ba okanganga ndoki. OK. Ah donc c'est parce que parmi bato bazaki bazwa ki rôle makasi na likambo wana même Lwambo Makadi il était du Nord. Et pourtant pour ça la cérémonie wana au ba grand maître ba utaki Inde Lwambo Makadi penza azaki présent. OK. Ouais. Papa, donc pour être un chef, il faut toujours initier. Mais au cause de la chef, il y a ma belle, il y a la initié, il y a mis sur mon lit. C'est difficile. Dans le papa Alvin, dans le monde entier, il n'y a pas un président chrétien. Ah bon? Il n'y a pas un président chrétien. C'est vrai, ça. Et là, dans le bin, il y a entouré le président, il y a le pasteur, il y a pas pasteur, peut pas vision. Il n'y a pas un pasteur chrétien. Ah bon? Pasteur chrétien. Pasteur ou pas vision, bazani. Cupidité. Pasteur ou pas vision. Hein? Ils ont un système il y a à Kabet, hein? Là bas prophète c'est bal, hein? Bazinga qui est. C'est qu'un de la guerre, au Colonga tout ça. Mais ce qu'on a moi koufaki, hein? Ce qu'on a moi à Kabasani, à koufaki. Et ça n'a pas tout sous à sa prophétie pour nous séparer ça bateau. C'est là nazo que c'est moi histoire mon coin. Tout ça qui ressemble dans le cadre FEMAC. Tout ça dans le cadre FEMAC. Dans le cadre FEMAC, c'est qui toujours que nous bon de la pour soutenir Mboka Congo, le chef de l'État à cette époque-là, Joseph Kabila Kabange. Maintenant, tant toujours ça la prière wana et comme il attend moko il fallait dialoguer ça ma Mboko. Dialogue il faut ça ma Mboko. Papa Alvin bapandi ko pesa biso pasteur ba sujet toujours sambela na Maisha Park le pasteur qui me suivent ba yebi likamboyo nzamba la kinga na vision esprit moko ekiti ezui drapeau a Congo sanene et pasoli ta on a moni vision wana na bengi président FEMAC na FC nabi tala tozo bondela pona mboka mais loko tozo bondela pona mboka beaucoup de sujet to bondela pona dialogue mais na zomona tant que ça me la pona dialogue à ce moment drapeau sanini et pas sous abi ah drapeau tant est pas sous ça sabotage en mboka abi oui nzamba zo la qu'il y a des gens au bazo saboter mboka bazo saboter mboka na makambo ebele bazo saboter richesse mboka parce que ndeko na abi oui il faut to sambela tozo sambela bango siko bakomi soki muto bamoni kazo pesa ba message exact apesi message bakoluka discernement ngote bakubwa kisango. So mutu apesi message ya non moko ndamboka ko umela sa 38 ans na pouvoir ba wana nde basambe. Mais bisi ba na bi omoni makambo boko mosala. Boza suna volonté nzambe te. Et ko koma niveau moko boye mutu moko a sécurité ayaka pe mkolongo. Monsieur Lokaka. Ba Lokaka c'est un chrétien hein, assemble la kapé. Mais azai ko pe ko participer na ba prière wana. Oyebi ke bazwa pigeon. Abi tozo sambe la pigeon yo tozo saka. Donc Joseph Kabila a ça 38 ans à pouvoir. Babwa qui pigeon à quoi? Ah bon? Je vous dis qui mon ameso. Makambo na lo beza vérifiable. Voilà la prière. Na prière. Voilà l'église. Na Maisha Park. Ba pasteur. Fait mal que ça ba pasteur to sangana ba pasteur rebelle. Pour pigeon la question. Bazo sambela que pour pouvoir ya Kabila et continuer 38 ans. Babwa qui pigeon et kei pour ekui. OK. Bazu deuxième fois. Oui que pigeon so bois qui fois kende. Ba bois qui pigeon a quoi deux fois. La bengi secrétaire ya FEMAC. Vieux moko ya bien alingaka ye. Vieux José. FC pasteur omoni ke makamto ça les gens volontaires nzambe. Tu ko sambela. Mais to chesko sentiment liboso. Wana nini? Oh.
Tant que Yanni ça t'a préparé bah dialogue tu sais. Dialogue, ok. Kabila dans le pouvoir. Ah, ça non a pouvoir. Ok, vas-y. Oyebi que pigeon a quoi deux fois. Oyebi au moins mambo ça les ayangote. C'est pour dire que bateau bateau ça entouré par chef d'État bateau qui a une intention à mongo. Ce qui peut être une intention à aider, c'est que place au côté, place au salaté, place au salaté. Maintenant, par exemple, vous avez un chef de l'État, un chrétien. Mais vous avez une cérémonie à Bakoko. Comment est-ce que ça sensé? Cérémonie à Bakoko. Vous avez Bakoko, il y a Balouba. Chef Lukengo, chef de cérémonie, chef de l'État Kota. On est bilo monter. Bilo loga ba kamwe na sa pobani wana ba chef de l'état ba kuta on peut pas transmettre on va pouvoir. Est-ce que ba que christianisme ezan? Christianisme ezat. Et comme confusion. Mélange. On zambe ba mélange arrêté. Zambe ba mélange arrêté. Merci papa Jean-Marc. Ce qu'on est que souka ya nanyo ya Mobutu papa. Ezalaki volonté nzambe bakisi na ye boki se beti retour to ezaki fin ya reine na ega eza omoni kisi nyonso mutu asalaka bakoyebise batu na yo batu na olingo régner pendant combien des années hein siko neti Mobutu tango bandoka bazeme 100 ans to motombele hein 100 ans to motombele ya lobaki ke na régner ata 100 ans, c'est-à-dire yango omoni ke on ne m'appellera jamais ex-président hein Mobutu avait beaucoup plus na ba pouvoir na ye. Tant on 100 ans, Tomotombe, Mobutu, 100 ans, Tomotombe, c'est-à-dire, il y a aussi 100 ans. Azolo Bakenga, Baote Obenga, ex-président, et Nakoufaka après, président. Au moins, on a Azaki sur na partenaire Salaki. Donc, partenaire Salaki dira ya vie na ye. Donc, il y a un homme qui peut être un qui bokonzi, qui a humilité Sani, à Koufi. Donc, Zaki délai na ye Saginene, et c'est là qui, parce qu'il y a Salaki, partenaire dirait à vie. Le seul par exemple que Mobutu a dit non, durée à vie n'est pas plus de 100 ans. On appelle ça 100 ans Tomoto Mbelewan. Mais le la durée à vie n'a pas zamba comme elle qui est kokaki. Donc il fallait que ça. Qui c'est ça non oui l'autre? Ah c'est le l'autre. Merci beaucoup. Qui c'est est-ce que qui c'est comment c'est la mutumbola non? Qui c'est? Et comment c'est la mutumbola non? Ouais. Parce que ceux qui c'est la mutumbola non donc ils ont pas tout sur notre internet. À coup faté. Nzamba sala qui a sala 70 ans. Abi bobo excellent 30 ans, 100 ans, bobo excellent 10 ans. Ba tika tomoto mbele to soto atika libela seko. Mais tant moni même combo ya Mobutu eza ko ba makambo ebele. Eza na ba code. Mobutu seko. C'est dit mutu libela donc ya tika la président libela. Mutu muso ko remplacer Azate. Tika président libela. Merci beaucoup papa Jean-Marc Mutombo. Maintenant, sujet, mais je crois que prochainement, Tango, Tosuki Nanoawa, continuité, il y a émission Ezali prochainement, vous avez toujours connecté. Message non, Yasuka papa. Message Yasuka, Tozoloba, Nataki Koloba déjà en Awa, Nabike non, Bananzambe, tous allez veiller. Tous allez veiller par rapport à l'éducation, il y a Bananabiso, tous allez veiller par rapport à Kobo, il y a Bamfoutement. Donc, la musique, Moko, ils ont un sens, ils ont plein d'abamfoutement. Oui, bien même la musique chrétienne, parce que comme on voit que la combo ya baba démon na kati. Et tout le monde qui la musique en démon par exemple. Il faut qu'on détruise même baba CD à modèle wana. Il faut qu'on détruise ba CD à modèle wana parce que ils ont envoûté batou. Robert a dit son nom calamité, votre numéro de contact papa, au PSP programme non ya prière. Ah voilà. Nazo yebisa bandeko bazolanda ngai mingi na cadre ya témoignage na connaissance générale. Nazo senga na bino ndeko Alvin na bolingo azanango epananga pe musala tozo sala a permettre ngana za un espace ya prière. Donc toza une école de prière c'est bandaki déjà botala kayango école de prière na sina banda déjà une introduction tozo développer. D'ailleurs quand après émission yo pe nazo développer sur la prière et puis to resembler. Yebaka que chaque samedi toza une école de prière to bano lancer et le comment école de prière nous tozo partager ensemble. Et puis nako sepela bino bande comme susu okomela rapé ndeko Alvin par rapport à la prière toujours ça wana impact toujours ça dernièrement nous sommes rapport na ndeko moko à partir États-Unis nzamba sungi dans des délivrance à partir prière na téléphone à partir téléphone à délivrance na États-Unis. Alors il faut moko boye tant bomoni penza me pas au sala bikamwa botindela ke ba message pour encourager akaye amona ke azo évangéliser au travers
chaîne oyo nzamba lola apambola bino numéro de téléphone ezali 84 214 64 13 otieka préfixe na biso ya Congo nazongeli 84 214 64 13 nzamba lola apambola bino. Merci beaucoup. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta concept la prochaine bye. Na mboka na yo toza na représentant na biso yo yebiete atuni nani ba c'est un musicien, un grand musicien. Nani o Lwambo Makiaja bi oh kaka Lwambo yo donc Lwambo ti bazo benga grand maître. Hein? Et ça grand maître était pour ça ko beta guitare danger. Na grand maître na loge. OK. Hein, na loge ya Hindu Sankara. Donc so bino kota makamba Hindu Sankara ezande représentant na Congo. Hein, tête ezaki. Mais au moment d'être dans un mouvement spirituel, bamindele bazakana so bangi bakomisa mutu représentant na mboka na yo ba représenter yo soko lingi siko yake okota pe na mouvement wana bakoyebi sote ke yaka po yoza président bien boy bakozong soka pa mutu wana net na mboka na biso toza ba représentant ya kabal juif hein on a des exemples hein? Na kabal juif na Congo représentant zali ata batu miso bazana kati ya kabali juif ba koti basali ba impact basali succès mais akoki ko accéder kuna te soka moni représentant na bango oyaza awate omoni bon soki par exemple neti na Rose Quoi na Rose Quoi eza un certain papa nazo bossa na kombo na ye aza mutu aboma premier rosicrucien na Congo ezalaka ye mais tango batu nyonso mususu ba yepo ba ya kokota na mouvement na Rose Quoi ba yebisi ke boza déjà na mutu kuna représentant na biso aza wana komba papa na ndena ezo échapper nga patalaka eza ba histoire akala mais azaki mutu originaire ya Boma na Matadi ovanda na Matadi originaire ya Boma ye soto aussi par exemple neti na mouvement ya Maikari hein au moins que tant Maikari ya eza na mutu amema kango eza na mutu amema kango siko mutu amema kango wana soki ata yo ngo sala ba mouvement mususu ba web soki toza déjà na représentant na biso wana donc wana olandi pays ndenge moko na ba sekai ndenge moko ba kankar ba mouvement spirituel nyonso wana donc ba tia batu na bango en tête avant yo accéder kuna il faut bango wana ndi ba peso aval donc eza ndenge wana. Merci beaucoup Papa Jean-Marc bande bazola ce message ni ko ba concernant bon na makambo etali musique vraiment nga nazo senga bana nzambe lokwa nga zala na pouvoir politique te ou bien na nini ya pouvoir de censure te pona ko landela ba musicien oyo surtout ba biloko ba décaler oyo naza na pouvoir wana te mais nazo senga na bana nzambe benda solo Bible lobi ke nzambe azo siéger na kati ya milia louange c'est soko zo beta ka musique ya nzambe mingi na kati ya ndako na yo yebaka ke za na facilité gloire à nzambe kita na ndako na yo bolongo la ba musique profane nyonso oyo ezo nuire spirituellement vie ya bato surtout ba clip bana basi mitakala à moitié ni bana mibali soki ndenge nini babina bazobina isa pirement sexuel ezo bebisa moral ba pesa envoûté ils ont envoûté même bato faut bolongo la biloko wana bochaka ba musique ya nzambe na bandako na bino bochaka ba louange bochaka ba adoration ezala malamu bana bakola na morale ya bien bana bakola na morale ya kitoko pote to étouffé mwana muke ba envoûtement ya ba monde à ténèbres na minimo bilima na ya ba sirène o ba musicien baza ko utiliser pour na ko bebisa vie ya bato. Merci beaucoup pasteur Jean-Marc Mutombo. Je crois que bandeko balandi biso prochainement tozonga pona ke kokoba komeke kolobela onsusu na détail makasi et papa baloba ke mobuta te kamboka spirituellement pas diable ya solo mais eza roboma matin pour aloba on a discours aloba on a discours et bakenda tina source ya fleuve Zaïre à l'époque ça fleuve Congo bakenda tina source demo wana comment les aki Zaïna. OK. Zaïna. Alors, ba yebise ba bike ndeko zo kende wana il faut changer na ba kombo na makambo nyonso po règne na yo. Hein? Ezala bien. Nde tant ka sali mandat ne ya liboso na mandat ya mibale pas aller à changer kombo zaïrianisation. A changer fleuve Congo comme fleuve Zaïre. A changer mboka, a changer na monnaie.
Donc baké na source ya fleuve Zaïre basali ba cérémonie place wana baloni démon wana babengi Zaina nde ba changer komba Zaïre ezali ba secret o ba pesaki à partir ya nani ya Inde à partir ya Inde mais alors lokola yango na moni neti lombo makadi période ya Mobutu azali lokola intouchable OK. Oui, parce que l'homme marqué du période moi j'ai conflit na ministre moko na tanga kombo te mais ministre wana azo sala l'homme wa ebisa bitala ndenge ozana balungulo na musala ndenge ozana penza yo mandat na yo ya premier ministre ezo sila pas aller allez mbele kutu na nzembo wabotoli otonga mokolo tonga abotoli otonga hein olobaki trop na esika yango batio pembeni oyebi ke soki na lobi ba okanganga ndoki soki na lobi origine ya suspension na yo origine ya kolungola yo na pouvoir ba personne na bien ba kanganga ndoki. OK. Ah donc c'est parce que parmi bateau bazaki bazwa ki rôle makasi na likambo wana même Lombo Makadi il était dit non. Et pourtant pour ça la cérémonie wana au ba grand maître ba utaki Inde Lombo Makadi penza azaki présent. OK. Papa, donc pour être un chef, il faut toujours initier. Mais au cause de la chef, il y a ma belle, il y a la initié, il y a mis sur mon lit. C'est difficile. Dans le papa Alvin, dans le monde entier, il n'y a pas un président chrétien. Ah bon? Il n'y a pas un président chrétien. C'est vrai, ça. Et là, toujours Kayoka. Dans le Pas entouré dans le président, dans le pasteur. Il n'y a pas. Pasteur peut pas avoir ma vision. Il n'y a pas un pasteur chrétien. Ah bon? Parce que pasteur ou a une vision, la cupidité. Pasteur on a une vision. Hein? Ils ont un système il y a un câble, hein? Là bas prophète c'est bal, hein? Bazinga qui est. C'est qu'un de la guerre, au colon tout ça. Mais ce qu'on a moi kufaki, hein? Ce qu'on a moi akabasani, akufaki. Et ça n'a pas tout sous à sa prophétie pour nous séparer ça bateau. C'est là nazo que c'est moi histoire mon coin. Tout ça qui consomme dans le cadre de FEMAC. Tout ça dans le cadre de FEMAC. Dans le cadre de FEMAC, c'est qui toujours que nous bon de la pour soutenir Mboka Congo, le chef de l'État à cette époque-là, Joseph Kabila Kabange. Maintenant, tant toujours ça la prière wana et comme il attend moko il fallait dialoguer ça ma Mboko. Dialogue il faut ça ma Mboko. Papa Alvin pendant que je suis pasteur, je suis sujet toujours Sambela. Na Maïcha Park. Le pasteur qui me suit, Baïbi Kamboyo. Nzamba la singa na vision. Esprit moko ekiti, ezui drapeau à Congo sanene et pasoli. Tant on a moni vision wana, na bengi président FEMAC. Na epsi na bi, tala tozo bonde la pona mboka. Mais lo tozo bonde la pona mboka, beaucoup de sujets to bonde la pona dialogue. Mais na zo mona tant que ça me répond à dialogue, à ce moment drapeau sanini et pas sous. Abi drapeau tant et pas sous ça sabotage en boka. Abi oui, nzamba zo la qu'il y a des gens au bazo saboter mboka. Bazo saboter mboka na makambo ebele. Bazo saboter richesse en mboka parce que de quoi na abi oui, faut to sambela. Tozo sambela, bango siko ba komi, soki muto ba moni kazo pesa ba message exact. Apesi message ba ko discernement ngote ba ko bwa kisango. Si on a fait un message, on a 38 ans na pouvoir, wana nde basambe. Mais si on a vu omoni makambo beaucoup sala, vous avez une volonté nzambe te. Et comme niveau moko boye, mutu moko a sécurité, ayaka pe mkolongo, monsieur Lokaka. Lokaka c'est un chrétien, hein, basambe la kapé. Mais azali ko pe ko participer na ba prière wana. Oyebi ke bazwa pigeon. Abi tozo sambe la pigeon oyo tozo saka. Donc Joseph Kabila a ça 38 ans à pouvoir, babwa qui pigeon à quoi? Ah bon? Je vous dis qui mon ameso, makambo na lo beza vérifiable. Voilà la prière. Na prière. Voilà l'église. Na Maïcha Park. Ba pasteur. Fait mal que ça ba pasteur to sangana ba pasteur et pigeon la question. Bazo sambela que pour pouvoir ya Kabila et continuer 38 ans. Babwa qui pigeon et kei pour et quoi? OK. Bazu déjà fois, oui bi que pigeon so bois qui fois kende. Babwa qui pigeon a quoi deux fois. La bengi secrétaire ya FEMAC. Vieux moko ya bien alingaka ye. Vieux José. Le pasteur omoni que makam to ça les gens volontaires nzambe. Tu ko sambela. Mais to chesko sentiment liboso. Wana nini? Oh.
tant nini to ça to préparer ba dialogue té dialogue OK Kabila dans le pouvoir azana na pouvoir OK vas-y oyebi ke pigeon akoya deux fois to bi omoni mambo ça les yango té c'est pour dire que bato bazo entouré par chef d'état bazo que na intention à mongo soki pesa bazo que na intention ko aider ba web c'est que place oko kota té place oko sala té place oko sa té mais tant par exemple neti bozo bakeno moto aza chef de l'état aza chrétien mais ba côté na ba cérémonie à bakoko on a été que ça sensé cérémonie à bokoko muto akoti wana bokoko ya baluba ça va former ba chef lukengo ba chef ba sali ba cérémonie chef de l'état kota na on est bilo monter bilo lokwa ba kamwe na sapo banini wana ba chef de l'état ba kuta on peut pas transmettre on va pouvoir est-ce que ba que christianisme ezat et commis confusion mélange on zambe ba mélange arrêté zambe ba mélange arrêté. Merci papa Jean-Marc ce qu'on est que suka ya nanyo ya Mobutu papa ezalaki volonté nzambe bakisi na ye boki se beti retour to ezaki fin ya reine na ega eza omoni kisi nyonso muto asalaka bakoyebise batu na yo batu na olingo régner pendant combien des années hein siko neti Mobutu tango bandoko bazeme 100 ans to motombele hein 100 ans to motombele ya lobaki ke na régner ata 100 ans c'est-à-dire yango on ne m'appellera jamais ex-président hein Mobutu avait beaucoup plus na ba pouvoir na ye tant on 100 ans to motombe Mobutu 100 ans to motombe c'est-à-dire il y a ça 100 ans azolo bakenga ba hotel obenga ex-président na kokufa après président au moins mambo yazaki ko azaki sur na pacte na salaki donc pacte na salaki dira ya vie na ye donc toki yango na omoni petanga lungwa ki bokonzi aki a omelita sani akufi donc ezaki délai na ye saki nini et silaki parce que ya salaki pacte na dire à vie mais ce par exemple que Mobutu azaki non durée à vie neza ba plus de 100 ans on appelle ça la 100 ans to motombele wana mais le la durée à vie na yo nzamba komela ki ekokaki donc il fallait que ça qui c'est ça non le roté ah c'est le roté merci beaucoup qui c'est est-ce que qui c'est comment la mutumbola na mki qui c'est et comment la mutumbola na mki ouais parce que ceux qui c'est la mutumbola na mki donc ils ont pas tout sur notre internet akufate nzamba sala ki asala 70 ans abi boba excellent 30 ans 100 ans boba excellent 10 ans ba tika to motombele to soto atika libela seko mais tant moni même combo ya Mobutu eza ko ba makambo ebele eza na ba code Mobutu c'est dit muto libela donc ya tika la président libela mutu muso ko remplacer azate tika président libela. Merci beaucoup papa Jean-Marc Mutombo nanga to kota sujet musu mais je crois que prochainement to kotango to suki na noa continuité il y a émission ezali prochainement vous êtes toujours connecté message non ya suka papa message ya suka tozoloba nataki koloba déjà yango awa nabike non bana nzambe tozala veiller par rapport à éducation ya bana na biso tozala veiller par rapport ya koboya ba mfoutement kobetala ba musique moko boyezanga sens eza plein da ba mfoutement plein oyebi dernièrement même ba musique chrétienne bato bakoma boka banze bakombo ya baba démon na kati et tolobaki ke ba musique ndenge wana par exemple il faut ko détruire même ba CD ya modèle wana il faut ko détruire ba CD ya modèle wana parce que ils ont envoûté batou tobeta disona en calamité votre numéro de contact papa après au PSP programme no ya prière ah voilà nazo yebisa bandeko bazolanda ngai mingi na cadre ya témoignage na connaissance générale nazo senga na bino ndeko Alvin na bolingo azana ngo epa nanga pe musala tozo sala à permettre ngana za un espace ya prière donc toza une école de prière c'est bandaki déjà botala kayango école de prière na sina banda déjà une introduction tozo développer d'ailleurs quand après émission yo pe nazo développer sur la prière et puis to sambela yebaka que chaque samedi toza une école de prière to bano lancer et le comment école de prière nous tozo partager ensemble et puis nako sepela bino bande comme susu bokomela kapé ndeko Alvin par rapport à la prière tozo sala wana impact tozo sala dernièrement nazo sambela pona ndeko moko à partir des États-Unis nzamba sungi na azui délivrance à partir de prière na téléphone à partir de téléphone azui délivrance aux États-Unis alors il faut moko boye tant bomoni penza me pas au sala bikamwa botindela ke ba message pour encourager kaye amona ke azo évangéliser au travers
chaîne oyo nzambe alola apambola bino. Numéro de téléphone ezali 84 214 64 13 ocheka préfixe na biso ya Congo nazongeli 84 214 64 13 nzambe alola apambola bino. Merci beaucoup. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta. On se voit la prochaine. Bye. Na lo beza vérifiable.